Shalom peuple de Dieu, je vous salue tous au nom du Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Oyo a permettre ngana bino le loto kuta na katne émission yande kona bino la serre igete tumba. Toujours na kati émission na bino savoir plus émission na ngai ya bino ya biso nyonso ba na Nzambe kati na nkolo. Mes bien-aimés dans le Seigneur, je vous salue tous au nom du Seigneur Jésus-Christ de na lobaka na ebandeli. Lelo toyeto kuta na Mosa na Nzambe mosako na nkolo ya nguya. Toujours na cadre ya makambo ngonde zalara spiritualité ndi toyi awa tokutani. Et puis mama likambo oyo alobya kolobela biso lelo na kati na émission savoir plus likambo bandoto toyebite likambo bandoto ngo na ndenge nini awa kolobela biso yango nazo profiter ko pesa moi 3 mbote na ngai bisika bandeko na nga ba pasteur bazali ba papa na ngai tazo ba papa nazo mona pasteur empereur Marc na kati ya France et pourquoi pas na docteur militant toujours na kati ya France na pasteur Eric Kanzumba zamalola vraiment apambolanga bino. OK to zongi na kati na lubu bolinga ka mingi ya la patron de la presse congolaise Nasi Koyambani alobaki le début Mosa na Nzambe Mosako lié moko akozala vraiment mieux placé à ko expliquer peuple de Dieu identité nae nde na kina ngambo ya Regina zo senga non pasteur Ezekiel Mutanjiri a fongoué la biso image ba bazo ta émission savoir plus ba mona invité na meme de bango na kati plateau Adonai Info TV. Merci na mon frère Ezekiel Mutanjiri ndengo fongoué biso image pambate ba bazala ki vraiment monter maduku duku balobi la serre get ntumba ah wapi mutongo meme biso yeyo invité surprise à sebno mbote Mosa na nkolo mbote maman ba bazo ta l'émission savoir plus ba yeba aux pasteurs, docteurs, prophètes, évangélistes. Naza vraiment moko ya mosali Nzambe, naza na ministère prophétique lokola prophète, na grâce Nzambate mafuta likola mutu na ngai, je suis prophète, kombo na ngai za prophète anti-sorcier chancard, prophète anti-sorcier, ndeza kombo na ngai naza moko ya ba prophète lokola ba prophète mususu Nzamba bengi na kati ya mboka Congo. Pourquoi anti-sorcier? Bon, kombo ya anti-sorcier eza kombo na ngate Nzambe ne mutapesanga kombo wana tangu Nzamba bimelinga apesinga mission ayebisinga chansa kombo na nga botelenge eza chansa mais tangu Nzamba bimelinga ayebisinga bi chansa mission na pesu ezali délivre ceux qu'on a traite à la mort bezwa fongola kende fongola ba via batu ozo litre contre sorcellerie nyonso ya mboka Congo et ozo litre contre sorcellerie nyonso penda ya kati ya mboka tu vois pour quel moyen que kombo bando ko benga ngeza anti-sorcier eza ndenge na zwila kombo wana ya anti-sorcier parce que tant Nzamba bimelinga ayebisinga nazo litre contre misala nyonso mabe nazo litre contre force nyonso ya sorcellerie ndena bapesa nga kombo wana ya anti-sorcier. OK, merci Mama Likambo obiso to vande lelo na kati émission savoir plus au lobe ko lobe la peuple de Dieu Likambo itali bandoto oki kopesa biso définition Likambo itali ba songe vraiment ezalaka nini. Bon, bien aimé dans les Seigneurs, Nzambe vraiment apambola bandeko nyonso bazi occasion kolanda biso na mokola lelo place nyonso zali tika Nzamba lola apambola yo. Na lobaka soki Nzamba sali ngolu to kutana to mona na nzela etando ikena yo cheke za mokola miracle to mokola guérison pour na yo tika Nzamba lola apambola yo. Et talingi to lobela likambo bandoto pourquoi? Parce que il y a beaucoup de personnes ba négligeaka ndoto. Par la définition tout ninga ike ndoto eza nini? Vous savez ndoto eza révélation o ezo ute pa Nzambe. Ndoto eza moyen moko Nzamba salake asolana mutu nyonso. Tu vois pour quel moyen qu'à travers ndoto Nzamba ko solana baba, à travers ndoto Nzamba ko solana kizengi, à travers ndoto Nzamba ko solana n'importe quel mutu nanzela ndoto. C'est ça définition ndoto et ça révélation on Nzamba solana mutu nyonso à travers ndoto. C'est ça la définition du songe. OK, merci Mosa na nkolo ndenge to monaka mutu alali azolota azolia wana ezalaka nini biso balobaka ke mutu alali azolota azolia c'est que bapese sorcellerie na kati ya ndoto est-ce que ezalaka vraiment yango wana o bato balobaka nde tokaka na mokili. OK, Nzamba pambola na question tuni eza malamu mais avant na kota na question na yo na lingi na meka ko expliquer bato non malamu ndoto. Vous savez, il y a beaucoup de personnes qui négligent la ndoto na bango. Mutu msomo na laini na butalo ti ndoto o trouvango normal abeza na oka ndoto. O mutu nyonso a négligé ka ndoto na ye, asa mutu zo négligé vi na ye. Yango na yebisa ba na Nzambe yebisa nga ba ndoto lotaka pona yebiso vino ndenge ezali. Ba via ba tu ebeleza détruire à cause ba ndoto. Mutu ana posa prophète telema sakola pona ye. Mutu ana posa pasteur sakola pona me ba ndoto na ye o négligé ngote. Na lobaka mutu zo négligé ba ndoto na ye, o négligé vi na ye. Pour comprendre que ndoto eza révélation, eux ou te pas Nzambe. Ce que Bible eza tozu mokanda ya Job chapitre 33 verset 14. Vous voyez la Bible lombangu Job chapitre 33 verset 14.
Ok. Job chapitre 33 verset 14. To kamaloba nzambe ndezo loba poto kota na kati vraiment il y a mozindo na biso. Job chapitre 33 verset 14. Natangi maloba nzambe. Dieu parle cependant tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Il prend point garde. Il parle par des songes, par des visions nocturnes. Quand les hommes sont livrés à un profond sommeil, car ils sont endormis sur leur couche, alors il leur donne des avertissements. Amen, amen. Alléluia. Et Bible zolobake nzambe alobelaka batu na nzela ya bandoto tangu mutu alali na un profond sommeil nzambe tangu otalisa mutu bandoto eza po longola mutu na kati ya ba danger. Il y a beaucoup de personnes ba négliger bandoto wana pour ça prophète tellement sakola pone oh ndoto eza révélation tout est pas nzambe. Tu vois pour quel moyen qui dans mukanda ya Job chapitre 33 verset 14 la Bible dit Dieu parle tantôt d'une manière tantôt d'une autre. Il parle par des songes par les visions nocturnes tangu mutu alali makati na kati ya butu nzambe azo révéler makambu. Tu veux dire tangu nzambe révéler makambo za pratique na position za pour longolé na danger au moins na mutu msole na butu aloti ndoto négligent ngabeza na oka ndoto oh ndoto apambe za la raté ndoto nyonso za na signification nango ndoto nyonso za la na révélation nango na sima nango. Il y a beaucoup de personnes on a vu no simba lisuti tala ba ndoto ni olota ndoto mo négligent na sepela kana roi oyo Bukanazor roi Bukanazor alali na butu na mukanda ya Daniel chapitre 2 verset 1er roi Bukanazor alali na butu aloti ndoto abi ndoto aloti abosani yango e ndoto aloti tanga alali na butu aloti ndoto na tongo ndoto échappé kimi ndoto abosani yango abi ndoto na loti na bosani yango abengi ba astrologue abengi ba magicien abi na lingi bo expliquer nga ndoto yo na loti na bosani yango ka bo expliquer nga te bo rappeler nga même si ndoto na loti seni e bosani yango bien mais aucun négliger nyonso na vino mais ndoto aucun négliger yango te ndoto eza révélation te pas nzambe ba via ba tebele za détruit à cause ya ba ndoto a négliger ola na butolo ta ndoto mo négliger ndoto yo monika eza ndoto mais ndoto boko négliger yango te. Il y a beaucoup de personnes ba vina bango eza détruit à cause ya ba ndoto. Il y a beaucoup de personnes pe ba fina bango bonga na nzela bandoto na ebi mama moko azwa ki ndoki na nzela ndoto na ndenge ni abi papa na le na butu na loti ndoto na olia na kati ya feti na kina feti na olia na kati ya feti abi tango na olia na kati ya feti eleki mikolo na le na butu na loti ndoto bapesi nga taba na kati ya mutu abi na kati ya butu na zwi taba na kati ya mutu na oki mwana ngesikala na sala saleni agangi neke tala mwana be fulufulu na munoko abi na kele na hôpital mwana kufi e yo leka lisu mikolo na moni bapesi nga nguma na boma abi na zwi mbeli na kati nguma na oki mobile na ngesikala na shamba saleni agangi. Amen. Azwa ki ndoki na nzela ndoto parce que là na butalo tino so lia yona ba koninga ko négliger ba ndoto te ndoto nyonso so négliger oyebi na fongole loko moko pepe de Dieu oyebi tangu mutalala na butalo ti ndoto l'air asutu kaka eza l'air nzamba la musa mutasani asambela mais so yo négliger ngo bezo na ka ndoto na ebi muko msuna la na butu na lota ndoto mo muibi akotelinga na kati ndaku ayibi nga basapata bandi okenango na surtout ki na kati pongi na bisenia na bandi ko sambela bien aimé il y a beaucoup de personnes ba yiba betola bango na nzela ndoto na ebi mama moko boya alaki na magaza munene na kati ya mzandu ya maksha munene oteka biloko ebele malala moko musu na butu alota ndoto muibi akotele na kati ya ndaku ayibi biloko nyonso ateka kake nango alamuki na tonga biloko keteka te pona loti ndoto muibi auto yiba nga la maison nanga leo no keteka te avandi après mikolo mana alaki na magaza munene après mikolo maison bandi odinda osuma biloko be tulia dinderi ti maison ko kanga mekufi otango e consultation prophétique na tuni e mama ozwe baba ndoto moko lotaka na butu o bayibi yo oyebi ndoto nyonso a muibi a représenter ka diable. Bible juive surtout dans mon canal Jean 10:10 les voleurs ne viennent que pour dérober, pour gorger, pour détruire. Il y a beaucoup de personnes qui viennent à détruire à cause de négliger bandoto. Dans le cas mutua sont négligés bandoto. Mutua sont négligés bandoto na on négligé vinaï. Ya ngone ebisa batu yebisa nga bandoto lota pour les vino ndenge zali. Oza déjà obima na lopango famille. Mais ti lo so la lo taka bandoto wana kata lopango famille. C'est dire que yo muto obima mais esprit na weza réclamer na kata lopango wana. O remarquer to keli balo wumi na to zonga kaka. Yo zo kanga olala butu mumsola na ndoto lota ndoto passer rapport sexuel na basi to na mibali. C'est dire nzambo otanzo ke vi na wesi babali so na monde molili. Bien mais aucun négligé nyonso na vino moko négligé ndoto na ote. Tangu nzambo révélo magamba bongo eza po muto la mukoza na ba force yo sambila momona mutu swala na butalo ndoto abeza na ka ndoto négligeango mutu nyonso négligeaka ndoto na on néglige vinai oki on néglige nyonso mais ndoto na ko négligeango te oki on néglige prophétie au prophète apesio parce que prophète ko beta pas côté prophète ko sela pe parole la connaissance mais ndoto ne ko sa ote ndoto eza dialogue entre mutu na nzambe ndoto eza moyen de communication à travers ndoto ndesa la nzamba solana mutu nyonso.
Ok, merci Moussa Nankolo. Et puis tout le monde a kabami sous comme on a alali azolo tabung si porte-monnaie, ba ibi porte-monnaie. De tout linga quand tu dis comme on même ma sœur Rachel est là, il y a un assez le jour d'un gars ba beti nanga du solo ana alali azolo ta ba ibi porte-monnaie. Il a que ça vraiment nini. Sum au la lolo ti ba ibi porte-monnaie bien sac. Amen. Ndoto nyonso ya moyibi nanu eza ndoto amabe yango na lobi na Jean 10 blebi que les voleurs ne viennent que pour dérober, égorger, détruire. Mutu nyonso loti ndoto moyibi oyibi yo porte-monnaie eza sika mutataka mbongo eza sika mbongo mutevandaka o remarquer butu alota ba ndoto abongo banda ta wana blocage ekota c'est-à-dire ba yibi mbongo na yo ba yibi étoile no ba bloquer mbongo na bozwi na yo c'est-à-dire porte-monnaie to tsaka mbongo so ba longolo porte-monnaie mbongo evanda liso wapi. Parce que tant que monde ba yibi porte-monnaie ça veut dire ba yibi étoile na yo ba yibi chance na yo o remarquer banda wana makamuno tu esimba lisute. C'est ça signification ndoto wana. Et bongo bato balalaka azolota azolia. Et le qu'on a tout na ki olbaki na ko répondre nga après. Mutalala azolota azolia na famille na ye bien azolia na fête bien azolia na matanga ou bien azolota bazana kati ya matanga. Nyonso on est la signification que mutazo kufa to ne pas na mokilole koma ce qui mutaloti que bazana matanga esprit des morts battre l'esprit des morts. Est-ce que ça vraiment esprit des morts to ko lia wana to ngozolia bongo est-ce que mutazu sorcellerie inconscient bien consciente tonto eba vraiment. OK. Vous savez, dans le domaine, il y a ndoto et ça mystique. Il y a un moment Job azoloba que Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Oui, bien ndoto est à la ranine. Nga na kola na butu na loti ndoto que si on a biso okufi comme exemple, mon kufi tena kombo Yesu. On a kola na butu na loti ndoto que yo kufi. Amen. Mais tant on a loti ndoto yo kufi, ndoto est à la ranine. Tant on a loti yo, et ba que ndoto wana est concerné ngai. Et concerné na yo na loteli na mutu aza pembe na yo ki ndoto wana oso comprendre non ki lota ndoto yo kufi mais MC yo kufi te moi na ngapta kufi on m'entend esprit de mort non ki yango moni blebi que Dieu parle tantôt d'une manière tantôt d'une autre na domaine ndoto eza mystique non kona na butu na loti ndoto na sala accident MC eza ngati moi na ngapta loti ndoto wana yango na loba boy tango loteli mutu ndoto avo pesa mutu ndoto wana yo mozo ta ensemble la ponango. Et quand dans l'ensemble, il y a beaucoup de personnes qui ont sorcellerie consciente dans l'ensemble ndoto à bongo. On a bouton l'autre ndoto sur les âmes, ndoto moko il initiation sorcellerie inconscient. Il y a beaucoup de personnes qui ont sorcellerie consciente dans l'ensemble ndoto. Ok l'autre ndoto matanga yana kati ya famille. C'est dit nzamba ota totala bilonga bato bazaki na kati ya matanga wana. Banani. Quand bato wana nyonso moni bazaki na kati ya ndoto wana ba concerner ndoto wana. Il faut que ça n'est pas nzamba nzamba peso ba éclaircissement clair. Vous comprenez? Parce que ceux qui ont la capacité de s'embêter, que nous nous kabasala nzambe na loti be ba expliquer ndoto wana. Yango na zoyi bisa mutu nyonso so landa biso. Olota ndoto moko bosala ngo kala. Benga prophète na kuyamba yo na ko rappelo ndoto wana. Olota ndoto moko compliqué yo. Okoka zo soina, okoka zo explication na ngote. Benga prophète na ko expliquer ndoto wana. Yo zo kangai. Soki roi bukana zo lota ndoto amboka a négliger ngote. Abia la ina buta loti ndoto tanga sutuki ndoto ngekimie. Makel luka ba astrologue luki ba magicien ba expliquer ndoto wana. Mais na kasi tabaro mutu moko ko expliquer ndoto wana te. Mais tangu Daniel azaki na kati prison tango yoki message wana ke roi loti ndoto ekimi babi Daniel a consulté kinzambe après avoir consulté nzambe aye liboso roi bukanazo a expliquer ndoto wana et zo kaneda ki ndoto ya mboka yo so kangai solo tan ndoto moko bosa na ndoto wana su ndoto za ki ndoto ya mboka olota ndoto moko négliger yango webi avant maladie ya corona ya mkomsu na la na butu na loti ndoto nini na loti ndoto na kati ya butu na moni batu bazalaki ebele na kati ya mboka. Le roi n'a qu'à stade batu atonde belé mais na moni batu ba kufa na maladie moko mutu nso avandi boy agangi pour akufi et répéter plus de 2 fois et na toni nzambe pourquoi nzamba ebi singa bi zelo zo mona makamna la kisa na moni nzamba meminga sika moko na moni babwaki batonga moko na mabele ba songe na ngo etubi likolo na moni so mutanyati tonga wana makila moko effecté akufi na toni nzambe pourquoi nzamba zo ebi sanga la maladie moko diable a soufflé zo ya na kata mboka batu ebele ba kufa na yango. Na lobaka on a la télévision ba yoka na la radio avant maladie ya na sakola pona on a bien la maladie moko zo e bon bato to mona ki on lokola je ba négliger ki yango mais tant comme bato ba yoka ki message wana ba comme yo confirmer papa makambo lobaki c'est solo papa makambo lobaki te papa lobaki c'est ça le problème.
Ok, naki na ngambo ya Régine azo senga na ndeko Aristote Banza abalancer biso mo quelques images tozo aba témoignage na kati église otozawa ndenge maman na biso abikaki vraiment délivrance ya kafu eza maki onate o ekomi toujours na église non c'est église de référence on la mensana ko benga église de sommeil ndi naki na ngambo ya Régine Aristote sala kanete okanaka nyatela biso tozo ba témoignage toleka mbote na biso comment na ngai maman Adrienne nalandaki prophète na biso anti-sorcier na radio nazalaki pena na pasi makasi pasi tango nga na yaki pa pasteur na biso prophète na biso anti-sorcier na yaki pena na nzete na manaka kotambola te na ye pena na nzete mais tango asimbi nga kaka abondeli mpo na ngai eyo pena na telemi penza abondeli kaka mbala moko ngai eyo na telemi nazotambola kitoko donc azo kosa azo sala penza anti-sorcier azo sala penza makaba minene bobanga te boyaka po ba misusu koyoko bozo kene pa ba prophète bazo senga ba dollar te ngana zanga muta ba dollar te nazwaka langa kaka ba mbongo ya mike na banga kite na ye boki makate boyaka. En tout cas vraiment epesi bato esengo édifié vraiment peuple de Dieu bisika bazali banda ba bandi marate ke ba jeune garçon ba comme ba maki on a trop to ebi maki on ekoti na ngoming église de réveil mais mutu oso la Seigneur impact na ndinga yoka na nzambene OK ça kana cadre ambiance comme conseil na pesa na ba génération ekoti ya mayebo na kati ya makambo ya église de réveil OK papa na biso anti sorcier tozo ko ba toujours na likambo etali ya likambo ya ndoto o lelo ba koma ko négliger ndoto ba mama ba koma négliger ndoto okomona une jeune sœur abala déjà abota mais azolota kaka na kati na bando wana bazo bala ye bazo la tsaye alliance tandis qu'il a déjà marié à une alliance wana ce que tolo banini bazo remarier ou bien comment okolimbo la msopma parce que ba misusu baza pe na baka onga na lobi. OK eza na bat misusu ici déjà bala mais soka la butalo tabandoto osala libala osala libala amen yango okyo négliger yango te. Ça veut dire que les gens bala ou tabandoto osala mariage ça veut dire que bani ba bali so na kati ya mokila mulili o remarquer libala na bomoto wu mais la te fait kabwana yango moni ba divorce ezo ko te belé na ba via ba parce que ba on néglige ba ndoto na bango na bi papa moko aza déjà licencié azo musala travaillaka mais sokala na butu alota ba ndoto ka aza na kati ya école na couper uniforme otanga ba classe c'est dit na monde amolili si ba dégrader vie na ye o mutu otanga classe ko zo musala te yango moni ba tu belé o luka musala ezo maté pourquoi aussi ça déjà classe partout ko ta ba demande plan ba ozo te pourquoi mais so là na butolo ta ba ndoto na couper uniforme otanga classe veut dire que nzamba otali soke na monde amolili si ba dégrader vie na yo o mo na classe ozo tanga na primaire ko zo musala te yango na biboé o ki on néglige nyonso na vie no mama mais ndoto ki on néglige ngote ba via ba tu belé ça détruire à cause ba ndoto ba via ba tu belé pe bonga na nzela ba ndoto yango moni peuple congolais il y a beaucoup de personnes bon négliger ba ndoto na bango omona mutale na butalo ti ndoto abiaza na ka ndoto a négliger ngo emsu ndoto zo négliger na za fox moko ya vie na yo emsu ndoto zo négliger na za révélation moko ya mboka oyo to emsu ndoto zo négliger et c'est loko moko nzamba oloba na nga sana vie na yo veut dire oki on négliger nyonso na vie na yo mais ndoto no ki on négliger ngote na binde comme swala na butalo ti ndoto nyama munena zo landaye oki manyama zo landaye asutu ki na pongi pema. Amen. Asutu ki na butu pema. Ça dit quoi? Nzamba otali seke azana bitumba makashi o ba oluka liwa na ye. Eza ba combat ya esprit de mort. O ezo réclamer. Nzamba l'accent pourquoi? Là c'était pas mon akaita ka ndoto non. Nzamba la parce que zo makashi osani yo sambela. Ya ona biza ba ndoto msoko lotango ekimi na mutu. Webi pourquoi? Diable a ebi secret ndoto. Ta ona bana osambela mokonzo ba ndoto nzamba zo ebi sangani. Eza na démon moko na kombo ya morphée. Webi diable a ebi secret ndoto makashi. Or Bible zo bani peuple otambola sa révélation eza roi mutu ko eza na frente. Or mutu ko eza na frente so etambola sa la ba accident belé. Yango moni diable a comprendre secret ndoto. Akomo sala ndeni. So mutu ala na butalo ti ndoto. Ya ye na kata buta seni ayibi ndoto wana. Yango mona mutu so la mukila tonga bi ndoto na loti na bosani mais ko basa ke ndoto mutu ko lota bosana ngo. Or ndoto eza révélation te pas nzambe. Or Bible zo ebi sabiso peuple otambola sa révélation et alors mutu ko eza na frente. Bible zo ba ke mabemba rote comme la via mwana nzambe nzamba zanga otalisango. Or tasho na de la prophétie te na de la ba ndoto na yo. Pour ça moyen moko nzamba sala ka solo na mutu nyonso. Ce que diable bi que soit article ba révélation na article ba ndoto o découvrir secret vie na yo. Or ko sala ndeni o la na buta sani ayibi ndoto. Et après na ba tunsu ba lota la bango souté. Diable kanga télévision prophétique na bango. Moya lota izate. Mutola.
olandi mosako la mboka benga ngai na kosambela ato lota bandoto kangaka te tokosambela bandoto nyonso loto bosana tokorapelo yango pe zongi na kati ya mémoire na yo pe bandoto lotaka te tokofongola bandoto na yo makambo nyonso ozonga normal. Et arriva kapé mutu alali azolota bazolanda embangu epa ba policier soit ba soda o balata ka bateni na biso na ba tache wana mutu nazokima omona emoko s'envoler mati likolo omona nta kiti emoko mbangu ekimi wana siko ezaranda po biso sotolota kango en tout cas mamili kamwa lo ba Ezekiel mutanjira yebi ona soko bi olota ngo tokosi mutu nyonso lota ndoto bazolanda ye azokima ndeti azokima te emoko asanti apumbu wana peza kindoki mutazo pumbwa non eza kindoki te. Tango loti bongo ndoto a bongo basoda ba Holanda yo basoda ba représentaka diable basoda ya satana. Tu vois pour quel moyen que yango moni eza deux ndoto différents. So loti ndoto ya ba policier baza pona obate la biso na ba bien na biso. Ba ndoto ba policier mingi za la penda pona sécurité na biso. Eza le rôle ba ange. Tu vois pour la sécurité. So loti ba protéger yo to ba obate la yo to ba yo ba kangi yo place ba bombi yo place moko boye. Et ça ndoto ya protection mais soko loti ba soda ya FARDC o loti ba soda ba Holanda yo et ba représenter ka satana soko nzambe ne muto olongisa yo abundela yo nzambe hotel sonini o mona muto su ba soda ba obete masasi mais zoye to kima ba okota so di nzambe ba protéger nzambe hotel sonini ozana bitumba makasi mais nzambe na sima no sani no protéger yo c'est que nzambe o senga no so la musa vie de prière makasi o lukena ba dimension moko en fait ko za kana kata sécurité wana yango mona muto su ba beta so zo kufa beta masasi yo mokufite pa surtout qui me le film c'est ça veut dire que nzambe otazo ke bitumeza makasi mais nganza mina sani no protection na sima na yo et bon ndoto ezalaka ke muto sakufa déjà kala na famille depuis ba 1900 wolo mais na bandoto ozomona yepa zozonga bovandi pe ensemble mais asa kufa non wana faut ça l'attention makasi parce que biso na ba we relation moko ezala lisute ça dit tango lota ndoto ya muto akufa veut dire oza la réclamation esprit de mort ils ont réclamé yo yango la parce que biso ta ba ta vivo moi jamais na ko ozota muto akufa non l'autre pour la sanini ce que mon abandoto a bongo c'est dit bon tali so que ont esprit de mort ils ont réclamé yo veut dire que yo il faut télé ma casse na vie de prière on semble les pas nzambe faut semble les réclamation ya esprit de mort yango l'autre ndoto mutu akufi bebozana eka wana botambola na ye c'est ça soit et cause à la décence ya liboso cause à la tongo l'autre ndoto mutu akufi mutakufa déjà kala mais olota ndoto bosola na bolia na ye c'est dire dans la réclamation esprit de mort et deuxième chose eza ne loko moko to musala moko ya yo linge kufa parce que nous avons des sortes de morts les morts physiquement et les morts spirituellement nzambo otali soke goza même so libala no linge kufa et msu musala no linge kufa yango monita ngoloti ndoto abongo il faut luka ba sako liba éclaircir yango ba éclaircir na nenga connaissance te mais na nenga spiritualité ba expliquer yango clair mais les asubongo te ba sako ba koma ko sakola si ba ndoto ya bato obete lisola ndoto ale musakola balusi yango bambi yango prophétie pour azwaka quelque chose non tango zui message à moto zui ndoto ya mutu mutapesi ndoto na ye ça dit que tango mutaloti ndoto ali biso ndoto wana il y a ça la berre les animaux to expliquer mutu ndoto selon da loti na selon makanis na ye non faut kota na kata spirituel bilobi ndoto est profond la Bible dit Dieu parle tantôt d'une manière tantôt d'une autre c'est dit nzamba tel ça ba ndoto na lolenge beli on a bifo ça beaucoup de temps loti ndoto okongo lota ndoto yo moko kufi même chez ayote eza voisine na moko kufi il y a beaucoup de personnes qui vivent dans la prison satanique. Il faut le savoir. Mais nous avons des gens qui ont négligé. Nous avons des gens qui ont prison. Nous avons des gens qui ont c'est-à-dire que nous avons des gens qui vivent dans la prison. Vous avez remarqué que nous avons des gens qui ont parce que nous avons dans la prison satanique. Ok, moi ça que toujours sur la moi mon que toujours sur la moi parce que makambo ngo pe baby si makambo spiritualité ya batu mingi ba via batu pe baby mingi na makambo bandoto oyo okomona kaka bimbe pasa ko pe ka bo baby sa pe ka via ba ya ba fidèle akoya na dikamule italien ndoto olio expliquer clairement ndenge ezali o memie na ndenge ya boye et ça ne memie na erreur okomona vini sali nini e baby oli osunga ye na likambo oya yeli ko luka solution na kati église pardon yo memie ngo à côté yango le so mo pe ba via batu ebele pe sali nini e baby nani cause ya nani ya ndota lota qui essenge ba expliquer clairement mais mosali asali nini abeti yango à côté en tant que bino basali na nzambe conseil nous opesa na ba génération o ebimi lokwa mayebo so bota na ba mai na ba nzete par-ci par-là na génération o bazo détruit église corps du Christ bon
conseil te moi loko noko loba na bandeko bazolanda biso basali nzambe misu lokola nga ba prophète pe bazana kati ya ministère prophétique tomeka vraiment ko sepelisa vraiment nzambe eloko ezoboma bato ebele eza nini mutu wana posa salaka makambo esepelisa ba fidèle prophète ana posa kala sala makambo yango moni na pesa apesu to na bandimi na biso bozo na kati église bandimi ebele basali ke ba pasteur ebele basimba bakisi esali ke ba pasteur ebele bakota ba loge likolo na bango vedi awe pas prophète lokola mutake pa nganga kisi ana posa ka prophète alobaka likambo eza nango posa ana posa yango moni na se ya ta o tozali ndolo bi église ebotami ebele na kati ya Congo église ebotami ebele ba prophète ba ebele na kati ya mboka ezaka te ba prophète ba ebele na kati ya mboka mais ezala ba prophète o nzambe yemo ka seni abengi na sa mokili oyo nalobaka boye il y a beaucoup de personnes qui église bien belé na mboka ba église na mesilingu ya non église est une maison spirituelle avant na kota na question tu ngala me expliquer ba tonner pour comprendre église est une maison spirituelle oui bi na kati ya maison spirituelle na kati ya ndako molimo moko ta kota na promise spirituelle abimana yango mais le ba comme si église lokola réunion moko ya palu ba comme si église lokola réunion moko ba tangi ka ba bible ba fungo ba ke ba zone ba problème na bango non yango moni be église fungo me belé toi na 4 sortes ya église na 4 sortes ba pasteur ya liboso toi na pasteur ke fungo l'église pour aketanga théologie azu connaissance aka fungo l'église deuxième toi na pasteur ke fungo l'église pour abeba na pasteur na yi atala bana pasteur na binga pe na ke fungo l'église ça borne ça la borne yi troisième toi na pasteur ke fungo la église pour atinda ke banda seli la ke azu vision nzambe te mazu vision pas mutu batinde ke no banda seli quelque part et quatrième toi na pasteur to prophète nzambe mo ka bengi webi mutu nyonso nzambe bengi apeke biloko mibale ya liboso apesa ye provision ya mbalo apesa provision vision na provision oh apesa vision liboso apesa vision ya mbalo apesa provision yango mo na sepelaka na grand frère na biso Moïse wa Bible ya Exode na sepelaka na Moïse tangu nzamba bimene na bouchoir dans Exode chapitre 3 Moïse amoni nzete opela moto ezikate ezalaki mission nzamba ndo opesa ye ke omoni nzete oyo eza peuple Israël omoni moto ezopela oyo eza souffrance au peuple Israël na kati Égypte malgré toute souffrance ba okufate ndo moni moto epela moto ezikate mais na ponio Moïse ke no salini ko libérer peuple Israël na kati Égypte Moïse abi na ndimi na okende mais loko nini ekolasa ke nzambe yo muto tindi ngai mutu nyonso Moïse osenga ba provision c'est-à-dire mutu nyonso nzamba bengi apesa ka ba provision to capacité spirituelle ko défendre ba cas spiritualité no so ya liboso na ye yango mona mutu so ka na église na programme spirituel abimina non et ko salamate parce que l'église est sa maison spirituelle tant que muta continue na promise spirituelle na kati église il faut un changement parce que l'église est sa maison spirituelle église est sa réunion à palouté église est réunion à parti politique église est sa réunion mon côté à famille ba bet mosolo ba kabwani non église est sa maison spirituelle ya on a lobaka pour muta comprendre que l'église est un nzambe il faut les la 4 parties. Première partie dans l'obaka, il faut les canata à prière. Deuxième partie temps prédication. Troisième, ils ont la canata à démonstration du Saint-Esprit. Puis quatrième terme à sacrifice à offrande. Église ou tamou na nzambe. Yango moni église est bota mais nalandi pasteur mon na radio avant-hier. So yo prophète. Abinga ba prophète ba sakola kawana ba sala miracle landi ma bangote. Na yo comprendre que papa na muzamba benga été. Parce que son âme avec le côté aveugle était avec le bangajaki na musalati c'est dit tant nzamba bengi o peso ba capacité spirituelle ya ko défendre ba cas spirituel ya liboso na yo parce que église ezanda kwa molimo eza maison spirituelle yango moni Moïse azaki na révélation liboso nzambe abi nzambe Moïse ayebi ke Pharaon za muta spiritualité le rôle nzambe otinde liboso Pharaon faut peser capacité spirituelle ko défendre liboso Pharaon veni Pharaon azanani Pharaon za diable azokanga via ba nzambe Pharaon za muto zo ngaba bonga to ba réussite parce que Pharaon na kata Israël kanga pe ba travailler beaucoup sur salaire té ba travailler beaucoup réussir té ba travailler beaucoup bota ba la mibalité il y a beaucoup de personnes Pharaon mo ka famille déjà vanda alors ba ke muto ko bonga té na libota o muto ko réussir té veni il faut akutana na Moïse za na capacité spirituelle ko défendre liboso Pharaon wana veni ta nzamba bengio o peso ba capacité spirituelle avec le côté musa aveugle té pour aveugle la tambola be faut dans la voyant yango na loba bena profiter na sa message pour muto dans l'assurance il y a 100% na sa mabele il faut dans la 3 personnes il y a liboso azana père spirituel muto alandela ke makambotali spiritualité il y a mi balé azana docteur naye o alandela ke makambotali nzoto il y a mi sato na ba avocat naye bato alandela makambotali justice so dans 3 personnes on a l'assurance il y a 100% na sa mokilo
yango moni batu ebele ba vie na bango eza détruit pourquoi au sein d'une église on va moye chaner te retrouver normal non église c'est une maison spirituelle webi na ndako nganga so muta koti na problème spirituel na kata ndako so muta akena ndako nganga sambela mingi nganga ko boya kota mais non na kata église on na ndoki akota na kata église lokia bima kenai muta na problème spirituel na kata église bima kenai non place anta mezabi so ki nzamba bengi yo o peso ba capacité spirituelle ya ko défendre ba cas spiritualité no so ya liboso na yo. C'est ça les problèmes. Waouh, mnazang singa maloba. Ozeki kobiskazala la bien l'église de Peniel na assez na Peniel awa na mawanga la bien. Voilà to kuta ni peza ba aigle biso na biso ba mitu pene beti koko. Moi mutuna moko epa ya ndeko nanga na muna tininga message ezekela wala kisanga na WhatsApp. Mama Lydia bonga molonga ni ya papa Didembayo bango bazana Afrique du na Jubek. Alobi boye okomona mutu azofuta na lopango na bazolota lopango na azomona ngo balaxi ba tombo ba ba mabulu ba pau siko alinga yeba nzamba zola kisa etada malopangu wana to nzamba zola kisa komba eloko wana alinga yeba vraiment tango loti ndoto batombo dans la kati ya cimetière vedi nzamba otali so lopangu wana eza cimetière ka yo kunda batute cimetière yo kunda umona lopangu na babala rate misama bala bango kundama misana bango kenda liboso te misana bango kundama vedi tango loti ndoto lopangu eza te ba cimetière bakunda batu nzamba otali so za nini lopangu ozovana eza ba cimetière bakunda libala no place wana bakunda misana bato ebele place wana verita nzamba pesho vision bongo c'est que nzamba pesho capacité osala nini ya ko telema pour combattre obunda olongola misala wana c'est ça nzamba pesa mutu vision pamba te to nzamba la kisho wana nzamba pesho makaso sani osambela baninga musola la sauver na nzela na yo yango moni batombo ebele na kata lopango ça veut dire ba chance bato ebele ba étoile bato ebele za okunda na kata lopango wana c'est que lopango wana eza siège moko ya mabe emeli ba esprit ya bato emeli mabala bato emeli ba bozu ya bato emeli ba santé ya bato. C'est ça. Akolota la baba la azotambola boye akomona toi dernier kangi na miss na elongi. Allez, physiquement pe bazotambola balabala boye pe kangi. Parce que nzamba avertir yeto ezaraka combat. OK. Eza ba combat, ba bitumba. Tango loti ndoto ya toi la reine. So za mwana mwasi emela toi masque de VS. Ya mwana mwasi mso otambola kitoko na nzela mbala babenga kaete. Yemoko tunebala benga ngate poani otambola mais atozui relation oumela te fo bokabwane ka bongo veut dire quoi ba light son masque de VS soit ba pesio mibali ya butu mais tango lotino to la toile araignée à lation elongi taka araignée nda sala ka bombaka soit kangi elongi veut dire azipio même sur le plan spirituel parce que la Bible dit en réalité de l'homme c'est l'esprit na ebisa batu ndenge bandoto lotaka na esprit na yo ezali nde vinu ezali bandoto nyonso lotaka na buto néglige kezane vino tala vino lotaba bandoto lotaka tala vinao na yebi papa mwala na buto lota ndoto balongole musala mais comme na mikolo muso ake musabe balongole musala vedi bitumba muté bandaka na kati ya esprit ya mutu yango moni besoin ba que en réalité de l'homme c'est l'esprit. Moi motuna ya suka parce que Ezekiel mutajir zo salanga ba misapi ya mabe pona mamba minute et bongo moto azolota azobunda bundi penza zo to passa la moki pe na tongo a senti penzo to pe ba douleur mota musumwa pota moi cicatrice tantôt pe azoki wana ce que to lo bango za combat spirituel to e salami wana ba combat nocturne isa ba combat nocturne salami la bango eza ndoto te eza combat nocturne alalaki oui eza combat nocturne yango eza mutu sokola na buto loti ndoto okima mbango stuki pema c'est que makambo wana osala na minute wana mais ba combat nocturne makambo esala na minute wana veli ba uto bundiso na minute eza clair ule na buto loti ndoto bundo stuki bosa na yebi papa moko na yamba ni sika oyo alandanga na émission na télévision a tuki sami a ine sika oyo et tango akomi ne sika na monina pota monina kata lokolo na ye et molimo nzamba bandi osakula poto ana lo azwango ndeni ala na buto alota mbwa swai asutuka bamoni pota penda na lokolo na ye et tango amoni pota na lokolo na ye pota na vandi abia pote utu na lota ndoto anérige nango pote bandi opanzana et comme lokola mbasu et panzani lokolo mobime tondi na pota et tango aye to continue na spiritualité mutano sale bongo za noko na yalata ki mange ya mbwa aya bandi o combattre ye yango moni e ben secte ezalaka facilement au diable utilisaka okolota ndoto nia wa Holanda yo okolota ndoto mbwa zo Holanda yo okolota ndoto zo bundana nia mamobwe donc eza ba combat nocturne za makambo esala ma sur place wana mutunda latie longa mutayo bundisa wa live. C'est ça le problème. Gonga la biso vraiment équipe pinala lombango prophète anti-sorcier vraiment azana mingi akoloba ko expliquer peuple de Dieu metango na biso vraiment eza vraiment mukie papa na biso ko pesa biso numéro contact na ba jour yambaka pamba te ba balando na 4 émissions savoir plus ba eba ndeni ba ko rejoindre na nzela ya singa.
Ok, ngai nayambaka presque chaque jour, église na biso ezwami bongo na arrêt commune ya Ngaba. Donc so commune ya Ngaba utunya veni Lobo numéro 22 au kaiti presse na ngambo ya Makala, mupanzi ya Makala na commune ya Makala, mais justement na arrêt commune ya Ngaba. Makala ezami balé les destins te mais na Makala so komika na commune ya Ngaba. Utunya veni Lobo numéro 22 mupanzi ya Makala. Ba numéro na biso ya téléphone ezali 082 53 62 106. 082 53 62 106. Il y a Orange Ezali 085. Au Tchelinga 90, au Tché 64, au Tché Kaïtia 64. Il y a Frissel Ezali 0900 25 61 96. Ce que l'on joue penda facilement bien la numéro Vodacom ou Ezali 082 53 62 106. Voilà penda joue ngamoko R Nyoso 082 53 62 106. Wana ezala na butu ezala R Nyoso benga uzanga facilement parce que le numéro est kangamagate 082 53 62 106. Yo olandinga na nzela ya télévision na yo na nzela place Nyoso zwami olandinga na itando ike na yo olandinga na kati ya téléphone na yo zwa numéro prophète yo kutana musakola mboka na yebike miracle eza possible ya likola vi na yo nzambo abengi biso apesi biso capacité spirituelle ko défendre ba ko diable na nzoto na yo yo mutozo kanga uzana problème prostate ozo kanga uzana problème faiblesse sexuelle beta yo ozo kanga uzana problème libal uzana problème visa uzana problème zo tungisa vino yo kutana musakola mboka nzamba apesi biso capacité spirituelle wala ko défendre ba kano sala liboso na bino yo kutana musakola mboka tika nzamba lola pambola biso. En tout cas, vraiment, merci Mosakona Mboka, anti-sorcier, prophète et chansa, que Dieu vous bénisse. Voilà, et ça là qui gagne des konabino, la sœur Guette Ntumba, oyo na sela koyamba Mosa na Zambé, le prophète et chansa, anti-sorcier, na église la gloire de l'Éternel, oyo ezomi na aveni Mayembe na commune ya Makala, na Mayembe na commune ya Makala, arrêt Lobo, bien arrêt Lafayette. Tongo yewana outi par victoire orokita arrêt Lafayette to na aveni Lobo, tout kaka aveni Mayembe na komina Makala okoti kaka eza troisième parcelle à gauche sur okoti boye okomona église la gloire de l'Éternel. Que Dieu vous bénisse.